Bonjour à tout le monde, Zangam Tunabino Gilmas toujours. Et na lobaka, naza analyste bio, c'est avec raison, c'est à connaissance des causes. Yango naza ko invité bino nanu, bo s'abonner et belé na chaîne, bo s'abonner massivement parce que awa boko zwa makambo ya bien, bo s'abonner. Bino batu ya sika na pesi bino nanu merci pe bienvenue na chaîne Oya Chronique du Net TV, bo zala jamais desi. Bino batu nanga ya kala, en tout cas boza wana ba caviar nanga merci na tao boza kozwa pona kutala nanga chaque jour. En tout cas je sais comment vous remercier. Nzambe moko ayebi. Bino batu boza ko partager, boza ko liker ba video nanga yi. Merci à trop bana France, bana Belgique, bana Italie, bana Londres, bana Colombie-Britannique, nini oyo Grande-Bretagne, na Suède, Finlande, Danemark, Norvège, Turquie, Grèce, Allemagne, moi, bana pesi bino bambote. Bana Australie, Nouvelle-Zélande, bana Chine, Patrizo Kanza, bana Afrique, Mobimba, Congo, Brazza, Congo, Kin, Djobour, Angola, na Gabon, Cameroun, Côte d'Ivoire, je vous aime trop. Colombie-Britannique, na Canada, Manitoba, Winnipeg, Toronto, ba Montréal, Québec, Ottawa, na pesi bino bambote. Grand monde États-Unis, na Bosanité, bana Texas, Maryland, bana onini Phoenix. En tout cas, bino tout, mboka oyo ya Chikuyu, na pesi mbote na California. En tout cas, Sacramento lobi kitoko. Makambu oyo, ba triste réalité. Ya chite, ya musique ya fali pou pa yango naza ko relater nango, naza ko relater bino yango. Na lobaki yango deja. Soki bo tali ndenge ba kosere mi bale oyo fali pou pa oti ko beta. A oti ko sala, ezo simbate. Bo moni faso komi ko pousa ko tindika ba fane na podium. Ba konsekansi nango boza komona, ba efe nango il faut ko yeba esika eza ko uta. Ngana na lobaki deja na ba emission misusu, fali pupa atika nano musique mikolo azo nano konje akende ko se focaliser na famille na ye, asisa ba problème o eza na famille na ye ava continuer, sino akoya ko craquer pamba. Fali aza na état ya bien te. Botala ba concert o ti ko beta. Fali eko présenter batu deuxième opus na ye ya Tokos de. Ayeko présenter batu album wana. Ayembi banzembo wana boza kumona. Bino bato bolingaka penza fali pupa. Bota la makambo sali. Bino bato boza la kaba fudi roa. Bota la makambo sali na konseri oyu. Ya Romeo Golf. Fali ye moko alakisi nini. Nini mekontatman na ye na public. Alakisi mekontatman na podium. Azako silika komiko tindika na batu. Fali azasu mtu ya isengote. Elongineza ya kokanga kangama. Ezasusu ya polelete ya kosekate. C'est parce qu'ils ont un problème oyo oh, ezako tungisa ye yango toza koloba fali kende ko bongisa problème na ko bongisa na famille na yo okozala jamais na kimia soki obongisi makambo oyo te toza koloba etali na bango etali na ngoyo na suka yo mutoko décider mais soki otali na makambo ngo nyoso la seule personne oyo ko silisa makambo ezaka ka fali zonga kende ko silisa makambo oyo. Ba efe ya kolela ya Nicki Minaj, ba efe ya kolela ya la Barcelona, ba efe ya kolela ya Grand Dame wana, yangweza kubebi silo makambu. Tina batu na yo ya kachi openda otinda kaba finga batu. Ba oba ndima kubebi sanini, ba kredibilite na bangwe pa ya batu, pa ba mizise nyoso, kaka pona kukumi sayo, alo kirasi de keni pia na ba mani ke wana. Lelo bazali susu ba banini ba kombe ba person non angrate pa ina yo. Ozo linga susu bangote. Paske kaka na mukuse. Bino moko bebi makambuken pia na lobaki. Abimisa ki bolumbu pena ya niki ya nanake chape libanda. Bik nanake chape kabakate. Mutuaza mayele. Batoyo penza bebi kwe tije lang. Na ba body language. Ba nini language ya kor. Ba hebi ke wa alobaki makambu minene. Makambu minene ya makasi. Ken piano wana parola koloba akabakate na kolobela yete akabakate langage bo na réseaux sociaux na ba media eza langage fort très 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 fort langage wana
yango fali ondi asi azol alakisa ki mekotatima na ite meazako lakisango na nivwa ko benga na bango pembeni na e. Yango boza umona mani kena kena bakomi wo kena na repetisyo ya banani ya ba eritye watanabi. Paske baibi koto sa brile deja she bango. Baze su na pozisyo te bakomi likolo bazo ko kalisusu te. Yango batu nga na zako loba toujours. Ata soki lelo bakabeli fali soki bilion de dollars akozala jamais na singo parce que ezana esika oya asi a BBC ezana esika openda asi a BBC makasi la seule chose oyo ko bimisa fali na ba dega oyo po musique na kende liboso po musique na emmatali sus ndenge zalaki azana choix te le choix ezaka ka moko ona ke seul choix kende ko négocier. Nani kimenga Barcelone. Mwana mwasi wana ndeza na kle ya resite na yo. Afanda ki kimia po apesa ki yo chance. Me malgre ko pesa yo chance wana, azako defendre yo malgre ke ozo sale lo kote, osale la kepe lo kote, me azako defendre yo malgre sa. Me eloko pesi ene ti kado, ezako denigre yek chaque jour. Yango asiliki azako lela. Eloko mwana mwasi nyo swasenga kanavi, eza ba parole douce, ba parole tendre, la ki sa eke, osala ki mabe, se skize alimbi sa yo, et puis evoli. So ki alimbi si yo, ko sere mousousa ko beta, eko zala nangobi yo ko sepela. Paske to linga te, to mata to kita, esika motema ya fali e fandi, esika motema ya fali e lali, eze pa nikimenga. To linga te. Mwasi oyo, aza mwasi moko aza na motema moko soki bozwi tan ya kopese na no litoyi bozwi tan ko yoka ye ata na silence na ekaka po silence pe lobaka bozwi ata ko yoka ya koyoka mwana mwasi wana boko yoka douleur moko boye boko yoka douleur pe boko mona ke mwana mwasi aza pe na motema za ini dame forte aza motema moko na ebite. Ba mama ya boiso ba zoami penda 10 kaka na diaspora 10 communauté na biso ko changer en même temps so tozui 10 femmes yo bazana motema neti ya nikimenga me communauté na biso ya diaspora ko changer automatiquement ko changer automatiquement yango na za ko senga na fali ozwa chance ozwa penda chance nzamba kabela yo chance apesio mwasi oyo azalaki capable ko bebisa jeunesse na ye pon kaka ozala bien. Et le bas regarde de moi. So, nani faire à yemba penda, mouta pe si yo makamuna, a tie yo li bosso a bonheur na ye. Mais bo, epe a lobi regarde de moi maintenant. Yango ni kimenga bi regarde de moi maintenant. Pe si yo nyo so yo lingaki. O lingaki mbongo, na kabela ki yo mbongo, na pesa ki yo mbongo. O lingaki mikanda, na pe si yo mikanda. Na kabeli yo penda mikanda. O lingi bana, na pe si yo bana. Mwana noya li bosso na vi, eza mwana ona pesa yo. Olingi lisusu nini. Kado ona koya kozua, penze pai na yo, kado onga na koya kozua, apre ko peso makambwa na nyoso, nde ko sili sanga penda na public, ko bebi selanga reputation na public, ata yo moko fali. Ata yo moko. Nga na ebi mwana mwasi oyo, alinga kayo, yope olinga kaye. Selon ba ekoto zako ka ye alingaki deja evolue na vie na ye depuis kala. Yondo kangamaka na ye, o kontrola ka ye makasi. Doko lingi ata bujete. Sike loko nako tuna yo falina, na tuna nanu men on men, one on one. Yo otikie seza ozo sakana, ozo zwa basi misusu, ozo sala makambu na yo. Ye tika la kaka boy, aze la mkoloko, ya se, aze la kaka seza, aze la kaka boy. Ye pe azana nzoto, azana sentima. Soki esali ke azelio 3 a 4 a ozo ya te. Azape na posa ya kozi ya kosepela. Mukolo komona ke ozo, okomi mutu ozongi. Boko za la place moko. Mesika ye soki asali likambo bofingye mulasu. Bofingye ndumba. Bosali ye boy. Me yo eroza ko bimalibanda. Yo za ndumba te. Oza mulasu te. Yangonde nazako lobaba. Inegalite wana eza biente na societe. Mwana mobali asali likambo ekomi normal. Soki mwana mwasi asali eza anormal. Sa depuis ka, il faut comprendre que monde évolue to comme na monde moderne. Lelo makambo nyoso comme 50-50. Soki osali mbeba, mwasi pe asali mbeba, soki mwasi aza capable ya ko pardonner yo, yo pe pardonner ye.
mboka ikoma tokoma biso nyoso juste ndenge moko sekani sekana makamu nyoso kotoyo muto oyale ki moninga azate biso tutoza na niveau moko toza ndenge moko il faut to vivre système wana parce que makambo oyo bozomemango mabe bozomema makambo oyo mabe s'il vous plaît bopesa mwana mwasi oyo chance na ye bopesa mwana mwasi oyo penda chance na ye parce que aza na droit na ye ya ko vivre bo pesa ye peta na ye a vivre fali oza ko vivre pesa pe na niki a vivre sika esprit na yo po o vivre bien eza izalana mwana mwasi oyo senge pardon boyokana epi makambo nyonso kozala kitoko abonnez-vous. A plus.